Et les Kakikaga, ah, on a lingala facile, et pas y'a population, y'a quartier Kinkole, na localité Canada, na commune Yansele, balobaki qui est tracasserie, y'a ba policier, et les Kimingi Kotokuna, batanga yikutu combo, y'a famille Kengo, adondo balobi, bazotinda ba policier, pendant que bimisa baona bandaku, mais nyoso wana bande konangai, ezalaki, babilobele ya mwanza, lokuta, famille Kengo, adondo, ba démentir makambouana, maman Marie Claire Kengo, alobi, batiki kote, kotinda mutukuna soki mukete po akende ko déranger population en localité Canada na quartier Kinkole na commune ya Selé azraki na micro ya Fabrice Bagaza Mikolo leki bolanda kibino moko awa na lingala facile ndenge population ya commune ya Ntsele na quartier Kinkole na localité ya Canada bazalaki kolela koloba o honorable papa Kengo Adondo to mwana na ye Marie Claire Kengo bazobotola bango mapangu kuna na ndenge ya defote et puis bazotinda ka ba policier pona ko bimisa bango na bandaku sans raison noko na ngai boye bake lokola lingala facile kenan tsango Marcelo oyo le kaka awa et l'anda makamo kilimo bimba avec impact na idéologie. Mais après vérification, boye ba ke population ya kotokuna babeta ki ba mwanza ya kosakana te, cela veut dire nyoso baloba ki wana sur maman Marie Claire Kengo et zala ki lokuta ya kosakana te bande konanga balobi bango batindi mutu te batindi ata policier moko kuna te a déranger mutu kuna na localité ya Canada na quartier Kinkole na commune Yansele yo kasiko yemoko maman Marie Claire tango ayoki makambo ya lokuta oyo na kombo na bango alobaki boye en 2017 maître bienvenu bumbu nanga moko to kitaka na terre to yibisaka bino boye to ko benga na mutu moko te mutu na mutako kyo garde ndaku na ye bao basomba kai pana chef coutumier yemoko biso loko to linga ki to repertorié batonyo so bavandaka na ba espace ezel occupé poto eba ba espace boni o etikali libre wana nde biso toko récupéré yango mais ba oyo basa occupé ba espace jamais ezalaki na intention na biso to bengana bino ou bien to molester bino na ebisaka bino po boye a to répertorié bino na sale la bino ba papier bokei epa na conservateur akose la bino certificat na kombo na bino bongo ngai moto nakiti na terrain mpona aide bino natindele su bino ba policier jamais nasala makambo wana meme papa na ngai atindi bato te bato basali makambo wana balingi kobebisa reputation na ye jusqu'à présent c'est toujours ngai nde nazali kosokupe na terrain moto moko te nayebi ke bayebisi bino balongoli ngai gérance moto moko te alongoli ngai gérance bazokosa bino Palo! Soki osala ba information te ndoko na ngai ekozala malamu mingi okanga kaka munoko olie olo baba mwanza bilobela oyo eza na tina soki mukete d'ailleurs ba dossier nango evandi bongo na maboko ya maître bienvenu bumbwe moko ya batu ya mayele ya RDC oyo asimbi dossier ya famille Kengo mubimba avec impact na idéologie eugeni atindi bato te bato basali makambo wana bangi kobebisa reputation.